nous avons bombardé tous les cas. Bandeko, affaire est comme grave. Affaire est comme grave. Ma kambou affaire est gola oyo, et comme ma batou moussika. Avant la kota na mouzindo nan bandeko, o nan bosombe billete, tous en a 150 billets oyo tikali. Genève Arena affaire est gola, et zolo bisabatou ma kambou ebele. Batou bazako bimisaba, élément kaka pona ko distraire ba gouloa. Ba gladiateur na ba bataillon ya fer rigola bande onanga makambo eza awa campagne ya déstabilisation eza makasi mais gloire à Dieu ba gouloa ba gladiateur na ba bataillon ya fer rigola ba sombi déjà bié sensibilisation o etambola ki le kaki na réseaux sociaux na communauté na biso na ba mélomane na bonne musique bango tout basi ba assuré que ba bié ezo été kami ba bié eza otambola. Alors, makambu nangina loba na message na kati ya video oyo. Eza makambu avye na biso Selebula, Blaise Bula. Blaise Bula azoyo kisa kla wenge soni. Na ebite soki eza jalousi ya komona ete wera bazako asosye na makambu nyoso oyo etali fere paske aza papa ya fere. Me ba Blaise Bula atikala kozala na mwana te. Pare ya révolution bango ba jaloux ya fer gola depuis ebandeli so ki fer lelo toza na fer lelo c'est grâce à force ya vient abiso wera son même jibia tikala kolinga fer te ba nyoso tozo kumona ba geste ya kolakisa grande inini ki soutien ya epa ya fer gola c'est eza soni. Soni mkezo sala jibe na ba Blaise Bula. Blaise ba banini ba poste na ye nyoso. Akumi saka na ye kaka fali ipupa. Atikala jame kukumi sa feri. Na atikala kutu kumona jame poste ata moko ya Blaise Bula ke na feri boy. Atikala kusala ya ngote. Po na ye na ebite soki feri asala ye nini. Na ebite soki uwera asala ye nini. Ale kana rezo sosyo koloba makambo ebele ebele. Soto bandiko tu na Blaise Bula sika. Soki lelo sokoda e futi yo. Ozana evre nini oyo za kobetama. Ce n'est pas parce que ozana banzembu nde bakubanda kofuta yo. Il faut banzembu wana pe babeta kayango. Sika nzembu nini oyo Blaise Bula kiko tute la tolo ki yaza na droit ya bambongo ebele oyo il faut ba pesa e par rapport a mtu lokola jibe par rapport a mtu lokola wera. Kote banzembu. Parce que ti lelo banzembu ya wera ebeta ka eza kobeta chaque jour. Banzembo ezobeta. Fere banzembo ezobeta. Fali banzembo ezobeta. Ba eritie banzembo ezobeta. Ba inos binzembo ezobeta. Ya Blaise Bula nzembo nini o eza kubeta. Etika aleka na ba rezo sosyo. Abanda kumanke batu ba wera sone respe. Kola kisaki. Doke yende soki aebi koloba. Ata sebo zongisi gere. Gere oza kuzongisa. Este okokoka gere wana. Blaise Bula. Eske yo okokoka gere. Paske soto zikote wera. Côté banzembo alekiyo, côté ancienneté alekiyo, côté créativité alekiyo, côté kobimisabana aza matata. Yo nzembo ezate, créativité ezate, obimisi pe mutute, mais yo nde ozoya goleka na réseaux sociaux bilobela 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 Blaise Bula. L'état ya kilelo na minute oyo, c'est l'état de faire rigola na kla ya wenge mobimba. Ta ya fere gola lelo. O lingo lingate. O sepela te. Eko mitango ya fere. Ba oyo baza ko sala bi makelele. Ya ko lobake. No fere aza maweli. Sato uti ko tala flanini flanini. Afiche ya double. Stadia Tata Rafael. Sika fere gola. Eko festival eko zala. Ba tuwebele deja. Ba komi ko bimisa bilobela. Ke fere aza maweli sa. Fere aza la alandaka tuju fali. Bande kona nga. Nga na lingina zongi sabino. Nanzela. Est-ce que Fali asia beta double arena? Pobolo ba ke Fali fere gola zako welis, azako landaye. Est-ce que Fali asia sala festival na Congo na fikino wana? Pobolo ba ke fere gola zako landelaye. Bandeko, boza la nesprit ako mikitisa. Bawario, boza la nesprit ako mikitisa. Nyoso wana eza fote ya Fali.
parce que il est incapable il y a quoi assumer qui responsabilité naie il y a quoi assumer échec naie il y a quoi assumer chute naie un monsieur loco la fali ceux qui battent naie baza ko finga faire baza ko finga qui a zazo baza bolole et ça ko bima directement naie parce que yende leader ba natika la comment na ba golo ba ba ko finga batu boite batu ba finga ka boite mais bino ba war bozo finga na nenga ko sakana te ko finga na bino et comme ko exagérer bo banda ko gérer ba émotion na bino bo meka ko gérer ba émotion na bino parce que mnenge boza ko memela makambu po na bino bozoni ngaba lo baka falinde mutu ali boso ko sala boy mais ngai naza mutu ya naza goloate naza goloaze na sokine ni gladiateur était naza pe batayo ya fe goloate mais naza analyste simple na makambu yoso naza ko mona na réseaux sociaux place ya ta mon côté na moni faire rigolo aza kolande la Fali parce que Fali abeti ba arena na ye na 3 na à peu près 1 mois abeti 3 arena mais faire na mukolomoko abeti 2 arena et puis streaming il y a plus de 45,000 personnes au ezan à niveau ya you arena soyo botali bien ou faire rigolo abeti na 2 jours 3 arena faire abeti 3 arena na kati ya 2 jours et loko Fali atikala na kosala te mais batu ya Fali ya fait rigolo la baza batikala jamais kolobaki Fali azay loko te basali bo atikala kosala boite les seuls musiciens aza capable ko faire streamer musique na ye concert na ye o to bandi ko mona lelo eza fait rigolo mais jamais batu ya faire batikala kolobaki banda wendo tiso ki nani jamais parce que baby ki chaque eloko ezaka na moment nango génération ba papa wemba ya bataboulé Internet est à la quitter. Tant que natawana moi au streamer exacté. Au moins bango bazan esprit comme qui dit ça baby que chaque moment a son engouement. Na minute et comme makambu ya ba streaming. Lelo si kana nataya faire, il a bien géré makambu na ye, il a bien géré ba entrer na ye. Au lieu ko beta musique kiboudi kiboudi. Stade des martyrs. Il a si canalisé et baïke batu bakotaka na ba mbongo ya mike mike po azwa mbongo ya bien pe batu ya poto po bangonde bako zo ba okotisa mbongo asalaki anini live stream payant to batu bakotaki 27,000 personnes wana na okosa te 27,000 personnes na prix ya $5 na batu ya Europe ba prix ya 5 euros so bo sali 27,000 fois 5 ezo kene na 135,000 dollars oyo fere go la kotisaki na concert ya Stade des Martyrs na streaming kaka yango moko sako konte ba mbongo ya porte bozomona a part cela fere pona ko canaliser les sous ko zwa mbongo ebele a part ba de Adidas na ye wana stream na ye mukolo aliboso ezalaki na plus de 45,000 personnes soki ba tona ba kota ki na ba $20 zwa 45,000 wana fois 20 eza 900,000 dollars directement ou bien ça va euro dans 900,000 euros. Wana faire gola ti le lo atikala jamais koloba ye moto ayambo ko sala boy. Kombo na yemo ya faire gola, kombo na yemo ko moto ayambo. Mais jamais atikala ko ya ko tout atolo ke nga moto ayambo ko sala boy, nga moto ayambo ko sala boy. Jamais faire a lobi makambo wana. Mais avec esprit d'équipe, esprit ya komiki tisa aza toujours komeka ko mema musique na ye. Dans les beaux chemins, ça m'a quitté les ça va polémique à pamba pamba. Ça polémique à pamba pamba. Depuis que Fali Poupa a sala musique et concert à zako streamer en go à sala en goté et pourquoi est-ce que vous avez le bafé à zako l'année la Fali depuis que Fali a bêta dédoublé zénini dédoublé nini oyo arena ya Adidas à sala en goté depuis que Fali a bêta na Suisse. A sala yango te pourquoi boza koloba Fali azako fere azako tricher azako landela fa Fali Poupa tozongi na Congo tozongi na Congo est-ce que Fali asala stream na concert na Stade des Martyrs a sala yango te me fere asali eloko moko différent na Fali Poupa bangwes bazako beta ba arena mais avec la différence o fere go lazako kote sa azako tia différence et puis so botali biloko nyoso Fali bazako na Fali fere bazako sala bazo kene makambu moko me na ba ligne différent ba ligne ya Fali Poupa eza ba ligne ba quantité mais ba ligne ya Fere Gola eza ba ligne ba qualité
Je peux me tromper, eza pwe devi nanga. Soki botali makambu fere aza kosala, aza komemango na ndenge ya kalite. Pona ye la, c'est la kalite ki compte et non la kantite. Me pona fali, aza komemango na ndenge ya kantite. Pona ye c'est la kantite ki compte et non la kalite. Bwango bozo mona ba miziki ya fere gola soki ya beti, eza la miziki ya solo ya, ya studio. Soki ya beti boyo ki yango bozo, bozo ka miziki, wana miziki. Soki boke na konser, muto aza ko reproduire musique ya studio na concert eza fali eza fait rigole mais ce bozongi sika na makambo ya fali côté concert musique ya aza ko beta na studio aza incapable ko reproduire na studio sika ba ozala ndenge moko ndenge nini aza ko produire ngo na concert été so ki pe bazongi na niveau ya concert façon aza ko yembela façon aza ko beta le ba instrument aza ko yemba kutu ba semi live ba eza ba biloko moko ba si ba enregistrer so boyoki mungongo ya ba instrument ya fali de temps en temps ils ont quand même contre état parce que miloko na déjà basi ba enregistrer yango et puis soki ba yeska na ndenge ya logique fali azako wela azako kokonini ko dépendre na ba autotune oyo fere azana ngo posate azako yemba ndenge ameseni koyemba azako sepelisa batu ndenge ameseni ko sepelisa makambwana nyoso sikabino bawaru bozoko ka makambwana te yango bozana ba polemiki bayena visa boyi basala ki boyi mutu moko boyi soki anniversaire le mikolobe ko ekomi anniversaire ya nini ya soki ya droit chemin na eloko lokola album bozako lobelango bozako pike na bozoko sana makambu ya basi na kati soto bandi kolobela pe makambu ya basi to koti sika na dossier wana parce que nyoso zo kende kaka dossier to koti pe na makambu ya basi ya ki dossier wana bolobi derrière un grand homme il y a une grande dame est-ce que fallait za grand homme mutu ayebi pe na makambu que signifie grand homme est-ce que fallait za grand homme soyo babengi si mibali babito lobela makambu est-ce que fallait bakubengi sa ye préviens que na nini na Champs-Élysées fali ba bengi saki bango na ba groupe ezaki ba DJ droga ba tebele ba grand homme ba kende ko solola mais ba petit homme ba tikala ki na mesa kolia c'est ça fali azaki petit garçon petit peuple aza mutu ya grand causerité yango mona ki batika ki na mesa aza grand homme te aza petit homme aza homme avec h minuscule c'est ça la vérité nga selonyo so na mona ki naza ko analyser ye atikala ki na mesa aza kolia macaroni Macron ayambiye ba pesi macaroni mais ba droba ba ye ba yambi bango ba ki kusa la grande causerie ce sont des grands hommes bango wana ba droba ba DJ soki ba Thierry ari bango ba grand homme maintenant yoyo te falite azalaki na place ba grand homme te azalaki na cuisine azalaki na salon place ya kolia ni place ba chaki ye alors ba makambo koloba eza mingi donc mingi makasi so na bandi ko beta boy na zongi boy na kreche boy e ko eriske na onasi ko lala parce que makamba ko lobeza trop bozo bimisa makamba ya droit chemin ta la droit chemin eza benediction ko fiolomide 80% musala wana eza ko fiolomide donc soki droit chemin wana eresisa ezalaki grâce ya Kofi Olomide yango bolo botika ka koloba ke droit chemin wana fallait salaki bo eza azalaki booster na Kofi Olomide soki tozongi sika to beti chite libre tozonga na makambu o elobi sans interdit soki bino boyebite est-ce que boyebi muto apekisa ki muto salaki moyen nani producteur babo ya fali babo ya faire gola bino boyebite bozonga na kole na nini na kanda oya ba premier deuxième soya ya fait rigole et na zai ko attaquer ko fiolo mide bino bozo boze ba makambu kaka ya mike soki bokoti na kati bino boza ba fanya likolo boza ba fanya kati te il faut ko yeba ka makambu muto sala moyen so po ba produire faire te eza vie na ngai ko fiolo mide parce que na tawana ezalaki mwana ko fiolo mide eza ko sala makambu alors Kofi Olomide il a joué beaucoup pour ba nuire na sortie ya nani ya faire rigole mais batebele bakanisa kawera mais ala kawera te ezala ka Kofi Olomide ya momona ki makofuera so faire rigole lo bakate aza mutu ya calme lo bakate mais mukolo kanda e mataki e komi na suka ba banani batebele bakomi ko ya kufinga mama na ye kufinga kaebwe nde aizaki ko obligé ko ya ko se défendre mais bino boye ba vérité te
muto asala makambo nezalaki kofi ne bandeli yango ozombo monaki kofi na fere moto ne bandeli bon bino bozolo bila makambo ya contrat me contrat wana spo fere asi sai contrat na ndei ezai ikalaki ye baba fere e baba fere baba pese baba producteur ya bien bandeli sika bozolo ba soki album ya fali esimbakate ne lelo fali azade te pourquoi balobaka pour mieux sauter faut reculer ezana batu ebele album ya liboso esimbate ya mibale ya misato simbi esimbi pe makasi pour pona ko pesa bino pona ko conclure na sujet wana mieux vaut reculer pour mieux sauter makambu fere asalaki soto baniko yoka pe banzembu o ezana droit chemin na qui est derrière toi et non ça c'est interdit banzembu o ezana sens interdit ndenge soki boyoki barumba wana ele kina musika biloko ezana na droit chemin sauf que mak album ya fere gola ezalaki ezwaki problème ya promotion parce que producteur ya fere ezalaki makasi te comparé na producteur ya Fali azalaki na soutien ya batu ebele pendant que Fer azalaki combati na batu ebele alors botika ba distraction wana soki bozana boza kolia mbongo ya Fali boloba ke boza kokumisa Fali parce que aza kopesa bino mais soki tozongi na réalité ya makambu Fali aza a opusa na ta pembeni ya Fer et na ndenge ya logique ndenge ki mobalicité na ndenge ya makambu Batu bazako etouffe Fali et faire gola pardon. Batu bazako etouffe faire eza batu ebele na kati ya wenge. Sika wera azako bima net vie mabe parce que batu pembeni na ye wana baza contre ba blaze boula wana ba jibe baza contre faire gola. Wana jana za pe sibino ba vérité fait contre bango contre ye. Faire aloba combien de fois que jibe baze kopi mele micro. Erba kabwana ki mutalobaki parade de la révolution dans ba Blaise Boula bisimo mona Blaise aza ko soutenir makambo ya fer isalaka te awa jibe bandiko tuta ba bordire ke non mwana batu mwana pe ozoba mwana na pe abengi siote ba bordire wana aza kubaki la fer mais en tout cas ngana okota na ba de na ba makambo wana te na ba muzindo wana te na kosukela na okata émission na place yo bino batu bo sepe na émission tina minute yo bo Madeleine MM Christine MM na pesi bino bambote ya trop merci na bino tout oyo bolaninga tina suka merci na bino batu boza kozwa ta kotia ba commentaire boza kotia ba j'aime na émission na ba émission nanga je suis fier de vous et je ne sais même pas comment vous remercier animbala na pesi yo mbote Joël Ndelo sikoza merci à trop soki bo sepe na émission en tout cas soki nan bo s'abonner bo tia ba j'aime bo partager bo commenter on se revoit à très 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 bientôt na émission mususu bye bye.